Video Kinshasa. Video Kinshasa. Mwasi noke wi, mwasi no olingi obala, mais ayaka epai na yo, alambeli yo mpe asali tout esengeli kosala, asali mosala tout dega kuna, tia bafoto na ye na ndako na ngai. Obuloko ya couleur ya peinture oyo totyaka na ndako kaka boye, natanda bafoto ye lokola. Donc nalinga mwana na tellement makasi, vraiment makasi oyo kama makasi. Mais na nsima nango ekomi prêt, fonaki ekobima epai na bango oyo aboye, okangi na mobali mosusu mpe ndenge moko. Nazwi ye na bazalaki te, basala ya déplacement, nazwi na tie na ndako na ngai, nazwa mwasi naocadre bien ke bafamille bango bazalaki te, bavoyageaki, natika nde nakoma ocadre. Mais azwi zema mobali mosusu, mais ngai naobokolela na ndako na ngai. Eputaki azwi zema mobali mosusu epaki elonga nze bango compliqué, ngai kuta kufa peti yango mpango nde nayokaki. Donc mpona basi vraiment, donc basi baza bango kaka na koba ndeni nde balobaka ba bête après le campo. Napesa moto wana raison, mwasi andimaka nde bolamu te, atondaka mpe bomengo te. Mpo oyo nasalela babana na basi, namona naza wa trois déception. Donc mpo na ngai, nalingaka na ngai lisusu te, basi baka bandoki. Bango mpena bavrai motema mabe, banzale. Basi bakomi miyibi na niveau moko ozwa même pas idée. Aleki même na moyibi azokota normalement na ndako, bakoti soki yiba, mais mwasi oyo azovivre na mobali aleki yango. Tobima ndenge moko ya bachar moko moke moke ya sa sortir mo banini ezalaka bapeti balingi vitesse age. Donc bapeti bakomi lokwa ndenge kaka lelo nde biso babenga bagiga, bapeti bakomi lokwa 32 giga, vitesse age elekisi. Donc j'ai donc faut comprendre so banzela te, ovanda na nzela normal, mais petit alingaka préféré ka mosusu marié moko po marié, ata mosusu apesi 20 $, 100 $, aescroquer na ye mpe ake na ye. Après ya lisusu yayo tanke baya ya lelo mpe na ndenge mpena g ya masolo ndenge ekende, tocomprendre mpe masolo yango. Toasi na temps ya wana, totii bango na bape yango, mona ebele bakokufa na bapale ba 40 ans, bakomi koregretter, bakoma na bandako ya baparent na bango, aboti ba 5 bana, 6 bana epa bapapa na bamama na bango. Mpo nini? Bamema vie na bango na ndenge esengeli te. Donc yo ntango kasi nde oza wana, okelanda mbala bato oyo aza na mwasi na bana na ndako, yo kasi maloba nyonso mwasi wana na ndako akoloba, etika olandaka, elandaka kaka yango. Omoni bosukasuka nango, ekoma kaka o akufi na sida, o abelaki soki maladi nini, o ekomi o ase retrouve na ndako baparent. Mpo nini? Bapeti balinga basalela ben eloko mitema kaka, batieli bango mafuta, batieli bango baniovi, batieli bango bakabelo bani, bapeti bango ben, bamotya ben na place ya comportement. Ata yake no, ah, nga na pembe, nga na mwindu, na kitoko, nasalela vie na nga, nayebi te oyo ya lobi. Banzele nakini lelo mawa, toki moyibi eleki, ata osaleli nyonso ndeni en tant que jeune, mosusu nango kaka déception, déception, déception na heure nyonso. Do baye banzele na minute ekomi kaka, ekomi makambo ya kosaleka. Video Kinshasa. Video Kinshasa.